Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ vous soient multipliées. Toujours ça là, toujours continuation. Il y a une série, il y a un témoignage. Nakati ya émission bolingaka mingi top témoignage. Ezaka cadre oyo bosepelaka mingi. Toyaka justement pour nous démontrer na batou ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Il y a cadre de réflexion, cadre d'édification, il y a orientation. Lelo te recevoir mutu moko bokoye bazanani aye pe ko sala nini na kati ya émission au top témoignage. Nengo ça a déjà branché, partager la vidéo, inviter les membres de ta famille, benga bango bakota parce que moment agréable koki. Papa te pèse mbote bonjour. Mbote papa prophète. Et ce qu'on a vu sur Makasi koyamba na plateau na biso c'est pour la première fois to moni moko nzala ti bateni aye awa comment on ezanani. Merci mingi comme on a ben kangai fidèle na fandi na kankokolo moko na mapinga oye batela pe moko nzamboka c'est un peu ça. Ah voilà papa fidèle azali moko ya mapinga so azali militaire avant na kankokolo nini memio lelo na émission oyo top témoignage. Merci mingi. Eloko ememinga mingi awa eza passe. Ezali passe makasi soki omoni ngai soda boye naye ko rendre tout simplement grâce na Nzambe, kotalesa monene na Nzambe, ko rendre ba merveille belé, ba bouquet de fleurs na oya sali na bomoi na ngai. Oyebi soda aza mutu aluka tembe mingi, soda po andima mutu eza mwa mingi pasi. Mais soko moni mapinga lolenge nazali na ndimi Nzambe wana koya kofanda c'est ma toute première fois depuis na botama na bomoi na koya kofanda na plateau boye. Mais nakoki koyoka mutu soni te po ndenge nazali malade yoka kinga soni te. Ndenge yoka kinga soni te il faut na yo kisango pe soni na miso ya bato po baninga nanga basoda baza lolenge onga nazali banyokwama lokola ngai bamona nga témoin vivant témoin oculaire oyo bapesi mbongo oyo baluki ngai te nazali témoin vivant naza na adresse na mosusu bayebi ngai bamosusu bayebi ngai te so bao bayebi ngai te pesi bango ata numero ya telefone bakoki kontakte ngai soki temps ezalaki soki nalataki tenue civile mbeli nafungoli botini otali ya makolo na ngai soki namona nazolata tenue boye nayokaka esengo makasi na gloire ya Nzambe ezwa loko. Alléluia. Bomoni déjà introduction moko et captivé biso nyonso tout. Ça montre clairement que ezana makambo oyo il faut mokonzi fidèle à partager na biso. Papa fidèle yebisa biso. Nini oyo Nzambe asaleli yo oyo pousse lelo oyo ko témoigner na kati ya émission top témoignage. Merci mingi na mutuna ngo eloko oyo ememinga yawa eloko oyo zoloba wana soki ozalaki place na ngai tu allais pleurer. Soko moni pasi onga na mona eza pasi po moni na musala na biso basoda soko zangi makolo oza susu soda te meme na bino ba civile soki makolo eza malamu te baobengo susu mutu te okomi improductif olinga bapesa yo olinga bamema yo bakobenga yo kombo échange oza susu mutu te bakomi obengo ebosono mais tala ebosono wana Nzambe asali yo grâce otelemi temble comme ça eleki na mutu apesi yo mutuka po mutuka ekoki kotuta na mire ekufi pe. C'est que vous avez un problème, il y a makolo, il y a un autre, il y a un problème. Nanga ezalaki makolo. Donc nazaki na maladie moko babwaki langa na musala. Ezalaki sous forme mbasu te mais soki peut-être musala ezali komona kaka makolo ezovimba moye kota na kati ya botine ezate. Et puis soko forcer des jours wana ekoti na botine
pota on a lati botine na kangi ata mutema pendant toute la journée kolongolo zolongolo komona ka lobi na tongo pota wana po kauka il faut souffrir passe mais tellement que passe wana na lobaki na ebisa moto te parce que na lembaki sikona komo banga na musala so na lobi boye bakoki ko déclasser ngai en tout cas et salaki nga passe mingi moi tango ebele une année et 2 mois. Donc une année 2 mois na souffrance wana. 2 mois na souffrance wana na diminuaki na kondaki sikoyo na zalaki na choix mswa salati. Donc na yango na tambolaki pe mingi na tambolaka na hôpital na bana na hôpital na biso Kanchati na eno hôpital na biso Kankokolo na kendaki ti même na campus. Donc Kanchati Kankokolo campus na tambolaki na monika ça ne va pas parce qu'on a bandé au salle examen de conscience. Est-ce que na moi c'est bateau? Est-ce que na yibi? Est-ce que na botolaki? On a se retrouvé qui na biloko nyonso wana ti. Donc on dit yo kanano. Tango oké na hôpital na bino ya Kanchati oké na Kankokolo zali ba hôpital batonga pona ba militaire. Moi je me rappelle aussi mon père c'était un militaire aussi. Dans les temps aussi dans nos kindekuna. Pona ko traiter bana ba soda bango moko. Tango longa na hôpital mi balé wana oké na campus. Okendaki pona oyeba exactement nini bana ko déranger yo. Siko bango ba ebisa ki yo nini ba docteur par rapport à likolo wana. Na kendaki tout juste na yeba source nini ezo sala ke pota oyo esi lakate ezongaka. OK. Et puis source nango ezani no ezo sala ke lokolo evimbaka. Siko ba bana lo bakaka eza ba microbe bana pesaka ba antibiotique nyonso ya mokili ya chirurgie na zwa ozwa etikali kutu ba palola ti ba koma na niveau ya moku apo batala peut-être ba microbe efani na mikuwa basala ki nyonso wana solution exacte na Kankokolo na Kanchati na campus lobi ko pesa makita. Ah oui ba fiche nanga ti lelo c'est vérifiable. C'est vérifiable. Sikoyo papa fidèle tant au moni campus échec Kankokolo échec quand chat kuna pe na bopito na ba pesio solution te na makambu yango okenda ki lisusu place nini toujours na cadre ya recherche na yo pona botola ki o maloba bana ekoloba. OK na après wana na yaki kolemba na ye kochiche na lobi maintenant peut-être o eza problème spirituel na banda kosambela na église moko pe songolo na ko pona kotanga kombone ko boya osala publicité pona ye na tambolaki na ba prophète ebele ya mboko ya minene na Kinshasa ya minene ba yebana Kinshasa awa ba yebani peut-être na autorisation no sona kotanga bango na ebité mais sika bazali communiquer bazali kaka moko na commune ya Kinshasa awa moko na commune Ngaba moko na Selembao awa Zambe pa uti ozwaye mulimu nepema na kimia moko na Ayolo. Donc na tambola bisika nyonso wana même ba sacrifice apesa ba sacrifice non na selaki prophète ko sele offrande na me disque na niveau moko musala nza moko alombo pobika il faut kaka ozalaka pembeni na ngai. Voilà musala nzambe ya yolo ya commune Kino na niveau ya Ngaba. Na niveau ya Ngaba. Oui, je me suis demandé siko ngana zo souffrir. Siko na kozala pembeni no na batela yo tanke ngana zo souffrir siko wana na ye koluka musala o na ye po na batela po yobikisa. Wana koloba yomoka na kati na yomo. Wana bandi koloba. Na yaki kolongwa wana na zonga lisusu te. Donc na lembaki alors. Na bime sikoyo na osala nini? Na basala nzamba ngo pe na zwi lobiko te. Siko na ba minganga na bikite. Maintenant na sala nini? C'est très compliqué. Wana ezaka certains jours na butu sikoyo na bandi ko mitu na ba kesho wana. Bana na siko na lobimbo ndenge nazo umela boye nazo lata botinité. Siko na koma mona bakonzi babandi ko takengai
non il y a pas de thé bon siko moyenga na ebisa bango vérité exacte ezo kufelanga kaka na kati na ngai otala pe awa soki na lobi vérité so na lobi vérité musala bebi ovanda nanu okoma nde biso basoda bengaka yango invalide comme invalide donc batie opembeni siko pembeni wana osouffrir yo na ba mais maintenant naza obligé kaka na contexte wana nazalaki nakende kaka ndenge wana tandis que motema na ngai eza koyinali 1 mois 2 3 4 une année na 2 mois likolo à peu près 14 mois non 14 ya mois souffrance bantibiotique nameli nakendaka mpe lisusu ce que j'ai oublié epa baobenga banganga kisi bankumu no médecin traditionnel na selembau babimisanga bamasasi babeti yo boye ebimi bamasasi ebimi bakatanga banzolo kono babeti yo masasi ya butu donc namoni masasi wana j'ai vite compris que en tout cas nabiki mais arrivé à la maison natala nanu lelo nalata nanu boti natala c'est le même mais nalobi me bato balinga mbongo pamba mosusu nasala désordre nalobi te papa namoni nabiki te mpona bimawa il faut zongisela mbongo na talaka yo wana olati esprit na yo ya bamilitaire na pasi ya maladi na pasi mbongo na maboko eza te maintenant mwa moke naza nango napesi yo nsima nango osalinga baventure yo opesaka ye combien mpona osengesi mbongo wana su papa napesaka ye na moment wana napesaka ye 30 000 francs 30 000 francs napesi 30 000 francs après naye kosomba nzungu ya sika wana epa ya prophète bien epa ya ngangakisi wana epa baprophète wana naselaki ebele naye kosele na mene na banyama obokolaka bibwele o bien nabokolaka bibwele otala na kati ya makambo osalaka yaka na sacrifice moko nakanga nyama moko ya monene nalongola kutu na bana nalobi te na pasi oyo nazomona mievoka na bika nakanga nyama wana inde nakei napesi ye bon eloko namonaki yango drôle ayebisi ngai nyama wana na butu omoni bakati taba wana mutu azoloba makambo na yo bon en tout cas nzambe asungi na gloire à Dieu wana prophète wana ya yolobi ya ngaba wana ya ngaba oyo alingaki yo koma lokola danton na ye nabiki en tout cas c'est bien nzambe azwa lokumu nazali na conviction wana et confiance maintenant mosala nzambe jour na ye koya bafandisika no boyebisa commandant nafanda wana nafandi wana bakotisi batiti baye kobenga ngai ere baye kobenga nga no offrande ya prophète mais mpe nalobi te bopusana bosalake nakutana na prophète nakutana na prophète nayebisa prophète ngai commandant moto nayaki nayelaki otaba non à part etaba wana il faut offrande il faut osala sacrifice sacrifice ya modele nini wana lisusu oyo napesi eza pe sacrifice ya monene soki apart wana na opesa so sacrifice bon j'avais vu que c'était un aventurier nayebisa ça va na oya lobi nakenda mpe pour di bon atikala mpe nani jusque là abengaka ngai meme bamessage meme nini ti natikala mpe kokende susu te natikala mpe korépondre susu te j'étais parti pour di bon c'était présent donc c'est que soki bandeko bazolanda yo nanga to comprendre malamu okei na bahôpitaux oyo eyebani esala kombo bapesi yo solution te olongo olobi te nakende mpe basali ya nzambe bato bakutanaka na nzambe bapesanga mpe lobiko okei epai ya prophète angaba okei epai prophète ya yolo okei epai ya ngaliema otamboli akomi na kinshasa otamboli partout ozwi lobiko te papa sikoyo yebisa biso na moment wana ntango otamboli epa bamédecin ya mindele tobengaka bamédecin donc moderne oke epai bamédecin traditionnel oke epai ya basali ya nzambe basakoli ntango omoni lobiko te ozwaki décision nini par rapport ya maladi na yo wana merci beaucoup na niveau wana nakomaki vraiment na suka na ngai je me demandais soda nakokufa na maladi te je me demandais un jour nakomibeta ata lisasi na se na pongi nakende na ngai
po soda akufaka na lisasi moyen na telema boye un jour babenga nga infirme na koki kolinga te babenga nga infirme un jour nalinga kolinga te projet na nga ezalaki na mibeta masasi après ngai na pasi wana tokende bongo bana lingo tiki baona nani. Bon, c'était un moment moko difficile, so mutu aza traumatisé moya kalisa biloko wana ezati. Maintenant naye kofanda un jour siko na kati na décision wana na kati na ngai siko douleur eleki nga siko eye komata susu makasi awa nasala ndenge mayele silingai soda moko aye koyebisaka lobi non il faut kata banzoloko ozwa bapoudre ya masasi otia abi so naza susu nzoto mabe ya bapota nakata susu banzoloko meme na mokongo na ngai banzoloko tro epa baventilier wana bakati wana baprofete bakati wana banzoloko papa na ngai nakoma nyama kosasa te yo mo moboko le bibwele komi pesu nyama amona lobi mbo na mitumbi mbeka nga moko nakomi soki toro soki bélier abambani na se ale bakati ne basengela lobiko moko te soki ezalaka motema mawa te okoporte bango plainte mpo bazokisi yo mpo na suki ozwi mpe eloko te esali 2 jours plus ezaki un certain vendredi samedi nazaki mpe na mbongo susu nafandi na butu abi souvent nafandi naza chambre napelisi tv mpo nalinga mingi kolanda badébat politique nani badébat politique ti esili naye kotombe na chaîne la merge nakutanaki na intercession bazo intercede bato bavatirie mpenza baprofete minene nake mpenza basalaka makelele mpenza nazape bango nalukiluki lisusu ti biloko mpe ya malonga namoni te naye korevenir susu le même bato nabisava nalanda bango na nafandi nalandi bango ti en tout cas nazwaki mwa conviction mwa mokie peut-être 1% peut-être maintenant tellement nyokwami mingi na basala nzambe osali basemence sikoyo nazotala bakombo wana baprofete wana o bayebana sikoyo natali bango nde banda kosala intercession wana bya eloko te tala soki ofandi na président eske ministre okosituka ye lisusu jamais eloko maintenant nalandi moke ti baye koleka na suka baye kopesa numero à ce moment-là nazwi mwa motema moko etemi na bete nabenga na numero yango nabengi numero eleki ti ayambi ta be omoni bavantire na bango batiaka banumero na batv bayambaka te bato na bango nde bayambaka bavantirier nabengi meme soda moko abe omoni yakotala bavantire esalema nabengi awa bazoyamba te wana banda kosala bato bazokweya bazosala yakotala zwa telefone napesi telefone composé numéro benga baaffiche yango na tv yo benga peut-être nga matoi na ngai naza traumatisé na biloko oyo nazo azwi telefone esone elingi abe omoni bavantilier mpenza ya mboko mpenza so nazali président ya mbele bazala kokanga naye kolala maintenant esprit ye koyela ngai ba 4 heures nalamuki eloko elamusaki nani douleur nalamuki nasambela kaka nasambeli nga moko wana ti nasuka nango kaka Saint Thomas na kati na ngai nabenga te pesa na numero wana nazwi susu numero wana oui allo ayambi sikoyo nabongami na kiti sikoyo nabongami na kiti nabi bonsoir abi bonsoir yo prophète John abi ngai papa problème nini abi papa ndenge nazoyebisa boye naluki fort na numéro mais sikoyo wana c'est que moi je vais regretter sikoyo palpitation wana azaki nango nayambi telefone namoni teme esa nini
kokita na bandi kosola sikoyo na sina liboso nabi na banda koyamba yo na banda kubenga mais oyamba te mais avant na koma na koyamba na bosani so nalandaki papa na azoprêche namona alati veste moko boye ya taille nabi mais est-ce que pasteur benza kolata benza taille joyo ambiance lokuta babe na joyo ambiance joyo a giga benza parce que veste taille nabite parce que na tomona ba passer loka ata mwama bana mais jo ba favori ba propre moko na olobi nini wana siko to beta maso na pale donc wana ki tongo bobengi bozuye te wana nano na zuye te siko na shit wana ya koloba na yambi yete na telefone siko na bandi ko analyser siko biloko wana ba ventilo ba ya ka kolokala na okende susu epa na ye ayebisanga susu mais yambalo soka yambi na kepa na ye ke pesanga mbongo na kopesa mbongo menga na porter plainte so na bikite na porter plainte est-ce que d'autres bando sona di wana passer penza kolata ba chemise à taille ba lebisika bandimi baza penza jo a giga penza jo wana donc vrai micro jo wana ventilier jojo koloba nano boye te mais okomona peka ventilier abisa elo te yo moni bisika tokendaki wana tala na dio wana tala église ne alati bien ba respect moko boye omona penza ke no bunzambe ezali mais ye penza apparemment en tout cas elo pour la musicien veste tolobi oyo akoza lokwa redi on dirait moi JB mais beta badance moni bato ça c'est terrible ça ba beta badance moi kala jo ajiga peza est-ce que so nana mona ete mais talana na te zela kaka so to sisia to lukasheni wana mona ye jo wana nasina mona ye oso mona wapi tala TV azobike sabamba sabi avantilier abi tomeka nana tomeki sida to ye koyamba toza na ye foye azalaki on dirait garde malade na ngai abi papa naza na posa nakutana nayo abi problème nini na bandi koexplike alobi te kata me nzambe na ngai akobikisa yo me esala oya na église era kati na yebisa omoni bango oyo ayoki ngai kutaka koyoka te mbala moko kutu bamiracle wana bazosala akolobaka mbala moko wana na tv ke obiki mbala moko biki me azoyebisa na ya na église mpo kana kele opesa lada après lada ake kolata baversase ake kolata baboye nakele na ngai te soki na ndima ye mpenza mosala nzambe alinga koyebisa kaka wana ke tya loboko bisika ozobela bafaya tomona ye bapastere moko wana tya loboko boye bibisa mbongo bibisi mais pourquoi ya kosala yango te nakele na ngai te wana sikoyo samedi le dimanche maintenant nalali samedi wana na butu ti 2h nalamuki nalamuki naluki bisika botine ezalaki bandi brosser botine nalata botine ke koyoka soni na miso ya bato pamba nazwi botine nati abi nake église wana papa mpo nakomaki nini adresse na papier ere babandaki kobondela na intercesseur maintenant nazwi moto papa na ye nafandi liboso église na ba 8h ezali mpe mercredi jour ya délivrance nabengi lisusu papa nga moto nabengaki yo na butu wana soda na kankolo nasi na komo soko mefanda wana azalaka miyeli na ye te après 1h du temps aye koya nayebaki ye kaka ndenge wana tv me boye moto alive namoni ka moto ya biso papa yaka nabi ngai nabi yo moto obengaki ngai na butu na kankoko nabi eza ngai papa kota nakoti sikoyo na motema na ngai nabi mais joyo akangaki elongi na ngai oyo nde
On attaque tenue tenue civile. OK. Maintenant, mais yembala moko a découvrir que ça yo. Nabi bato ana bakisi. Bakisi amoni. Et tikala mukira sa nini na zonga. Nabi Jo ana numéro. Ndeni ya bien quand photo nanga. Ngai na benga ke to monana nete. Ndena ko to ateka ngai. Jo ana numéro. Ayebisinga kota. Ngai na bisa sava papa na zokota. Ya koti ngai na bimili susu. Na fanya na zo ka moto na kina ngai. Na mutemo na bi. Mais kai nanu na bano ke na komi na kwemo na mutemo ga bi na zonga na. Na zongi siko na moni bato bazaki ebele. Siko mutemo na ngai bandi oyima yima. Est-ce que soka zaki aventurer bato nyoso bazawa. Si bamususu pe bazana maladi makasi koleka na mekaina sikoyo kufanda na fandi ezaki mama moko azali liboso na ngai ya mbasu pota moko atali sasa eza bongo sikoyo natali nazongi na kati na ngai na oyo yango eza mokeji oyo ifoka na affronte ye foka na affronte sikoyo esalinga mwa somo namoni asimbi bapota sikoyo efe moko esalaki ngai epesi nga mwa pasi na conviction moke namoni asimbi bapota wana abandi kolela sikoyo ngai esali nga sikoyo pasi abi Dieu so azaki aventurier jamais akosimba salite bongo modele na te nalanda ye nano ma mutema ata za jome amutema benza abunzambe benza alenda benza aye asimbi mama asambela bitelema mera linga so ane tiba bitelema te mera bani bambanga na te jo azana bor benza funa telema azana bor ngai benza lelo na bani ko yebisa nzambe limbisanga ndenge na lobaki na jo pe aza juja limbisanga ime juja ne zali juja omoni bato moko bamafiese balili ozomona bayanke escroc donc nde babenga bamosusu bamama kingabwa omoni do bato alukuta te abeti yo bor moko ekoti yo ayo yoki osanzi donc bamatoliste tolobaka ndenge wana donc joyo akozala ndenge wana sikoyo na kati na ngai na mitale sikoyo ndenge naza ta sans fra te eloko ebandi koinquiete ngai yango wana naza ta sans fra te sikoyo soki alobi ke pesa offrande na kosala nini abi soki ayebisaka makambo offrande seke makambo wana nazoloba eza solo soki aza mosali ya nzambe mpenza solo akosenga ta sans fra donc ozalaki na kati ya guerre kati na guerre spirituelle na kati na palpitation donc na kondimela traumatisme mona passe wana mona souffrance wana te na kondimela ata mokete parce que bisika nga na wuti kotambola nazotala na ye bato wana bazokola bapapa mais ye penza na biati à 2% ya kondima ta soda moto atembe soko moni benza soda ya solo nde nazo témoigner boye plateau nde mbala liboso banda na botama banda naza soda donc naza exposé même na mokonzi ya moko peut-être alanda ngai même wapi mabeke nayiba nazoyebiso ce qui est vrai certain vrai et certain vérifiable opeso adresse bisika na fandi na Kankoko quartier 1 deuxième bloc, premier numéro. Donc, je pas fidèle. Oya gère, c'est Yangwan. On se voit aye, ceux qui battent nos dans l'inga kolongola boti. Tu as même image na yo nengi ba prière pour na nous. Maintenant, elle na fandi wana ti na yo kaka papa lobi mapinga yaka. Abimbo makambo yango ibandia. sikoyo nde nazotema nga nazovise ka na face
soki aza na esprit ya domination mpenza nakokwea te nazoya mpenza soda te nazoya mpenza na bina ngai natala na se nazovize na elongo nazoya natemi abi fanda papa eza nini nabi nazobela osalaka nabi te nazobela ozobela nini nabi makolo nazobela donc nde nazorépondre wana tikaka na répondre me na kati na ngai zéro nzambe mpe alinga bato abongo te mona jésus akufaka bato batémoignaka liboso basoda ere asekwe mpe bato ya liboso batémoigne basoda donc biso nde totémoigne ya solo amen amen on acclame le Seigneur aza mosala nzambe mpenza ya solo amen oyebi ke aneutralize nga esprit me na comprendre te nakiti oza na mposa ya kobika na bina na mposa ya kobika atuni nga ata kotuna te ebandi ndenge nini ebandi nini fukama bondelinga oyo elekanaki na yo na ngai nayebi te abikende obiki sikoyo natelemi nabaluki natali ye nano nabidi oyo nandimika te nakei na fandi wana sikoyo esprit na ngai nazotala mama wana ya mbasi wana sikoyo yoka palpitation na ngai na banda omona neti pota soki basambelika wana mbala moko elimwe elati nzoto on dirait biloko ya baligéria donc mbala mo wana sikoyo selo ngai maintenant basambelinga ti esili azelaki ti bato basala nini basilisa nake pale so nake pale nafandi nabeteli mpe mutu lisolo te nabengi papa bilobi vendredi eza veille fosala nini oya nayepe veille namoni 2 jours wana douleur te napetina lokolo ayeke douleur te soko nayebisi soda wana tozaki est ce que namelaki kisi 2 jours est ce que nameli kisi mais omeli kisi te napesanga na boite nanga bakisi bayelinga carton nanga bakisi wana nabi napanzaka na mesa nayebisi kende otyanga na toilette nabi kende yo tyanga na toilette nabi eza expiré nabi kende obwaka kei akwala nini nabi eza deja kobeba siko vendredi wana na veye na ye tosambeli peti nazo namoni lokolo kiti ezongi normal donc esali nano batrace trace donc ekiti sikoyo nafandinga moko na shama na bia nzambe limbisa ngai moto mpenza ya solo azali mosala nzambe limbisanga mpenza alleluya asenga mpenza bolimbisi mutu mobimba nabi inane natali jour wana nakendaki vendredi presque 4 jours nabengi papa alobi il faut dimanche oya l'église nakoya papa alobi il faut lata teni nafale nalobi mais papa alingi alukelanga nini olata na likolo na nga oyo botine oyo apasi oyo sikoyo so nalati botine après 30 minutes ekochauffe sikoyo na miso ya bato nde nalati teni bo natelema nakende nalongola nasala esimba te wana sikoyo nasi na longo yawo ye alobi kaka yaka na église lata teni motu esalinga mpasi ka na raisonnement wana nakolongwa awa ndenge nini nakolata botini ndenge nini natali sikoyo dire église nalo nazwi solution te nabi sava nzambe apesaka kaka makasi 5 heures na lamuki yabopesaka botini apesi ya botini sa sirage sa teni bapesi ya teni na arrangera okende wapi yabinaka église kosala nini
yo aventure donc makambo eleka yo ozomona yango te so yo omona yango te me ngai namoni yango yo fandaka wana ozela ngai soki na ye nde okotuna ngai outi wapi soki atelemi kaka azotala nga kaka ke nasokoli mpo nasokolaka demi Dakar so nasokoli na douche natie lokolo boye nasokoli apres napangusi ke nasokoli nalati teni nalati na lokolo ya liboso eza non choc banini namekela nana bien avant sikoyo eluka makambo oyo natali yango nana nabe nazoni na kiti na fandi nabe osoni nalingi namema nayebi te bao pas mal pour le kudu me naza na kondima nde paster wana ayebisaka nalata me lokolo na ye nde ekota me yango ekota te yaye ekota me nazokotisa yango zibotini kangi misu mpenza nakotisi nabendi basinga na kangi nasali bo eloo te nabeti eloo te natelemi eloo te nabe sata nazwi bor alleluya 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 natelemi papa tie nano pa liboso nabi te nafanda nano ata mwa 5 minutes nayebela nano peut-être komona na sa bato boye ozwi soni papa nayebela nano nga moko nano nafanda kamwa pongi kazwinga peko nasituka bo 6 nabe ereleki eloo te nabi awaya nakei siko ozokende ndenge nini papa yo otalanga bien te nini eza makolo biso olati te okolongola yango na nzela na bilokuta na yo na olongola nakende ni saki te ni mutu te tika nakende nga moko nabimi mpe na tre ngai wana natelemi nazwa ata moto te nazelaka transport titi 6h30 nabandi makolo ta naye na triomphale naye lokola mwa koswa na biso paster ososambela alobi na biki nalata boti me yoka sikoyo situation ebandi awa o situation ebandi oyo ngai nayebi yango te odeside yo moko yana makolo mpo verifie soki obiki soki asolo na biki ok yo militaire okotatala mutu kofuti na yo mpe te me oboyi na yo donc teni na nga passeport international sikoyo nabandi makolo so naye na triomphale pembeni na palais du peuple nayoki neti lokolo ebandi basituation wana nayoki neti bandi bo nabi obandi natelemi nabi sikoyo nalobi na lokolo wana nabi paster wana nayebi nano kombo na ete na paster oyo kuna nakendaki ayebisi ngai nalata botine naya me sikoyo ndenge yo ozobanda boye koyoka mongongo na ete yoka mongongo na ye okotika okokende amen silia nabandi mars na kasi ti na rond-point na mati moto na biso peti wana tikanga na lokolama miminga peti awa wana papa azalaki aye nano te akoti bapesi nga place na fandi tina ndenge eglise ebandi ti ndenge esili donc motema na ngai na situation awa kala likolo kaka na lokolo wana nabi ekobanda nga bamanyanga awa donc na omema soni na miso ya bana natalaka 1h du temps 2h eloko te 3h sikoyo na bando buze lokolo na kati nayoka nano ata soki basymptome wana ekosala soki ebandi osala mpasi ozoyoka lokola banzube ezocuba boye lokola basaison te esala na makolo oyoki sikoyo chaleur okozala oblige okata forme nati ye na nde papa mati atei eloko pe te esili naleki mpe nasali témoignage eloko te nafandaki awa ti 15h soki 16h 20 minutes douleur ekei douleur eloko te nalaki mpe papa naye papa nakei ayebisi kende osi obiki fukama so na bondo nafukami abondeli ngai ndenge nakenda wana ti lelo nayebi kisi te raison pour laquelle lelo moni nalati teni mpo nayebisa bato bazotala nga na kamera botya tembe te amen nzambe na bomoi asala
Papa John Mokonzi aza na ye, alalaka na ye, afandaka na ye. Donc na mikolo namonaki me ye mwana moke na minimizaki apesi ngai lobiko lokola David. Donc nzambe aza esika oyo. Nzambe aza esika oyo basoda lokola ngai bazo souffrir na malade ezala naturel ezala maléfique oyo aza likolo ya maléfique ezaka nzambe. Baya bacontacte nzambe ya papa oyo akobikisa bango bakoyoka esengo bakoyoka bien ndenge ka pe na yoki. Donc je comprends, c'est aussi un message que vous lancez dans les militaires na basoda nano ponde bato atembe na babuka nano libanga wana baya nano na ngambo ngana na katisi bamona nano ba José nano batala soki ya faux bazonga soki ya vrai batikala pe ndenge ngana tikala. Gloire au Seigneur, que le Seigneur soit loué. Toujours sengasko élément ndenge basambelaki pona papa na biso fidèle et puis ndenge pe qui ko témoigner na kati ensemble bon na ndenge makambo se déroula qui na sina régie pour balancer élément oyo. C'est parti. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, la zone de la rosa guérie. On me découvrir que aux n'importe qui les sécurités, les gardes de ce monde dorment beaucoup. Vous êtes un gardien, n'est-ce pas? Yakana, garde républicaine. Bêta ma bako pona Jésus-Christ. Tellement. Bangonde batu babak la kamo konzina biso fachi. Mais balala kape pongi. Au moins, on appelle Fatia Bimina Boutatali. Ah, on a engagé voilà. Anaanza kulala. Mais où est tout Mungu? Bible nasema, celui qui veut ici Israël ne dort pas et ne sommeille. Abeta maboko poto zana Yesu. Beta maboko makasi. C'est pour cela, ma bien-aimé, il faut toti kakaba konzi amboka na maboko ya nzambe. Kobonde la kamingi pona bango. Po eloko ya mabe esalema na mboka. Soki président kufi lelo. Bobi ke toko sana sécurité. Toko kufa. Il faut avoir une minute avant kolala kosamba pona mokonzi ya mboka. Na lobi prophétie te, bokeba. Ngana zote ala ngama te. Nous devons prier pour ceux qui sont élevés en dignité. Que Nzambe abatte la bango qui met en amboka, beta maboko pona Jésus-Christ. Bosomo na ndeko na biso yo JR eza bagarde républicaine. Asa moto so battre mokonzi ya mboka. Mais ba pesa qui est maladie moko. Akoki jamais kolata botine. Akoki jamais kolata botine ndenga latibo. Soit ka lati inédita c'est beaucoup. Il faut longola. Aleka na prière awa ala singa ba signe ba pota na bondeli. On va poter bando bi maizo ka okame botine nda zolata te. Na lobi lokolo ko luka nzambe oyo. Okolata botine na kombo na Yesu Christ. Église, amen. Alingi yambwa koloba papa tangela no biso verset. Nous lisons Deutéronome chapitre 24. Tu te présenteras au sacrificateur alors en fonction. Tu lui diras,
Je déclare aujourd'hui à l'Éternel, ton Dieu, que je suis entré dans le pays que l'Éternel a juré à nos pères de nous donner. napesi bino lisusu merci. Kombo na ngai babenga lieutenant fidèle. Naza moko na kati ya mapinga garde républicain. Boyebi musala na biso eza makolo. So makolo eza te, musala pe eza te. Nakamwaki mokolo moko na kati na biro na fandi. Biloko po na batelaka biloko ya basoda kolia. Na ye kosanti na telema boye na lataki tennis civil. Na yoki neti eloko moko esalenga na mopanzi na ah ezali nini? Na kipe yango pete na zongi na ndako. Na zongi na ndako na tongo nango na lapona la muka 4h du matin. La muki 4h na sokoli akomi na musala koloba na kota na biro boye na yoki vertige sali. Na zongi pesima. Na zongi sima na bitie. Na kokota. Koti na fandi na fongoli bisika na chaka bilamba kolata na se changer na lati botine bien. Tokomi na parade. Après 30 minutes na ki chaleur matinga makasi. Na bandi kotoka na bisaki mukite na bimi malembe na komi na biro na longoli botine. Na longoli botine chaleur esili na lakaki pete na zupe transport na zonginda. Na kota ikaka ndako esili lokolo ebano vimba lokolo evimbi na koyebisa pe mutu te. Bandinga moko kobondela bandi kobondela na tongo ekiti na komi na musala na moni bibo moko kaka place wana yo zolinga koyoka te okolonga kozala susu kozonga na zongi nde balobi zelande bafandelingasi kaka lokolo so na tie kaka makolo na nga na botine moto ezalaka po même 100 degrés. Moyen na expliquer pe mutu ezati nake komona musala nzambe moko songolo ayebisinga soki na bikisi yo on apesa yo promesse moko fozala garde corps na ngai ayebisi na bi nakoki kobondela nzambe na hypocrisie te soki na kozala garde corps na yo eza motema na ngai mais unité na biso lingi bongo. Est-ce que za bonzambe po bondela il faut na rendre service moko songolo abi so lingi te yo moko lukashwa na kei nazaki na shwa susute na tongo ake komona ye na moni ye pesinga mai moko babi kendo pakola wana na pakoli na lali na butu na bisinzambe soki eza solo ye musala nzambe yo lakisa na tongo na mona ka message moko ekomininga no pas fidèle yaka noki ngai ya nde naza boye bakangi ngai bakangi osali nini otalaka message na tali message eza message ya mutu me salinga pasi salinga pasi nde siko nazongi sima nafana na siko ye musala nzambe soki oyo ekomeli siko ngai na okende kosala nini na kesusu na fandi na ndako na fana na lataka botini te ça fait presque 2 ans même bakonzi bayebaka te pourquoi na lataka botini te ema musala na ngai na cause la tennis civil rien n'importe mais tout pourquoi yo lataka botini oyo yebi kaka motema na ngai 10 jours mo na fandi ezaki vers ba 10 heures na fandi na chambre nazotala TV na moni papa papa ate ya kamingi kana batu babiki zela na mekaena nata na téléphone na tika soki na 10 unité na bengi bonjour papa na kanisa kindenge na yeba sala nzambe ke peut-être mutu moko akuyambanga peut-être secrétaire ba manœuvre komona ye ayi papa ya minga bonjour papa bonjour nan na se présenter na papa nazo souffrir
nini nalobi naza problème nazo souffrir na yebise ka balobi yaka na église. Na tarda ki pete obi nango na zupe transport na ya en église. Et na une église loboko nzambe peza simbingai na kei na sentir ya un salva pa na kati na komika mutu mo esengwe sengwe siko nazo comprendre te esengwe uti wapi soko ye akoluka nzambe okozonga ne sengo na kombo na Jésus batu na mokili so ezana mutu azaka na tembe ezaba soda soda azamutu okoki koyebisa ye na kopesa yo boye na kopesa yo akondima mais il faut amona el papa yebisa kendo la tabuti nandimaki me kati na ngai ondimaki na kati na ngai na lobi est-ce que na kolata boti na ndako na yetia ope na fandi na miso ya bato na kotelema na bimbo ndenge ka lobi seki na sina lati ke lelo na tongo na lamu 4 mais lelo na lamu 2 heures na lalite bongisi teni na ngai 3h30 na sokoli asisi ko sokola atandi botini na se na brosser botini na epsi yo zokota na makolo mais na lati bilamba esili nakanga ligote yango singa abimi abandi koya na bandi mais ndenge nazoya kana doute nazoya na doute na bi sodo lati teni ba mona kana miso abato telemi ok on disparaître et couper sa bien mais quand même nazokindi akomi pe na fandi mais chose grave mais croyable mais vrai mais soki bino bondimela papa oyo te ngai na yebisi bino na leki bino nyonso na kondimela ba defle na biso soda te mais na be 2 yo nzambe oyo imayo nzambe oyo ale papa na ngai yo nzambe oyo papa bana yo nzambe oyo iyo kosaka te imayo nzambe oyo olobaka kaka bosolo papa iyo nzambe oyo imayo nzambe oyo papa natamboli pe mingo papa moteme komiko bangae papa yo lakaki ngai oyo papa yo lobaki okosala kati na bomoi na ngai papa batemo bazalaki yango yo lakaki ngai oyo papa yo lobaki okosala yawe sembala loboko yo nzambe oyo elika na ngai papa nzambe oyo imayo nzambe oyo papa na fandaki na ngai yo papa na yebaki yo te ima yo nde yo lukinga sara choche loboko likolo loba nzambe na yo elongo makolo na biso ekolata sapato mingai te au nom de Jésus-Christ. Voilà, bolandi élément pour na confirmer maloba ya mokonzi fidèle azali l'un ya ba militaire bazali pene ya mokonzi ya mboka mais tala lelo na incrédulité na ye nzamba confondre ye akepa ba médecin akepa ba médecin traditionnel akepa bato ba guérisaka batu lobi kozala quitté pendant une année na quelques mois à ce qui lobi côté
Mais du moins, nous avons sali ngolu lelo, au monde avec teni nae, avec là tu peux savoir nae, il y a soldat, azan la santé malade. Ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Avant de continuer l'émission, papa fidèle, tant que mon niveau témoigner, mon image koyo, message nous encore, nous vous en avons, et ça lié au n'engeni, on les a liés, on va la persuasion. Et salinga pasi, makasi, na kotala lolenge nazalaki na nyokwamaki. Ezape ba mususu bazo nyokwama bongo, epesinge sengo lisusu ya komona lolenge na komi lelo elakisi munene ya Nzambe ke Nzambe aza souverain. Bisika mayela bato esukaki, yange esukaki, me nazalaki mutema makasi, me Nzambe asali kaka ke abuka mutema wana po abengaki ngai deja. Na nzela ya musale na ye John Moponami na lelo nazwi lobiko. Na kosenga na batu mindele batu mwindu na baye basambela kai bepai na bipai bisika wana bino moko boyebi peut-être ozomona oyebi. En tout cas boya nano na ngambo oyo. Boya nano na ngambo oyo mai te, mafuta te. Oh kendo jeune 60 jours. Oh kendo lala soki na seli bumu likolo. Kendo tombola na tombola ki na ngai te bapesa nge exercice moko te. Bisika na banda kudutele yeke na kopesa alumeya na pesa ata sans frate. Nde oye tikaki ngai ndo mona kanga minisika oyo. En tout cas Nzambe na ye apambola ye akende liboso asalela pe ba mususu lolenga asalela kingai. En tout cas maloba na ngai asuka yango wana Nzambe pa apambola bino apambola pe Reginyoso akombo na Yesu. Merci beaucoup. Merci, nous sommes déjà à la fin de cette émission Top Témoignage. Aimez, commentez, partagez la vidéo. C'était bien moi, votre frère, Massé Sebolan Placide. Nous sommes ensemble. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao. Zamamo Ponto. Est-ce qu'on commence à rebondir? Zamamo Ponto. Yamamo, Zamamo Ponto, come on. Zamamo Ponto. Muzabangwanga natumbaye. Muzabangwanga natumbaye. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.